Hein? Oui. Oyo nyonso aza en course a légende te. Ah. Voilà. Donc au moins ba Fally a légende te. Aza ya nini yango? Hein? Aza na fleur d'âge, n'a même pas 50 ans. Fally amasa na biso te malgré aza mwa mokolo ba quelques mois. Fally mpe ba légende te. Ya wapi? Oh. Non, par rapport à nini oyo ba Fally mpe ba légende. Légende nini Fally aza? Ferre aza légende te. Ya nini yango Ferre? Donc c'est yo légende oh. Aza mutu oyo atiki carrière na ye. Mais oui. Asali ba exploit. Oui. Ya ebele ebele. Okomi sikoyo exemple. Donc faut okomi exemple. Bakomi ko consulter yo. Donc Fally nde aza bongo tellement azo aza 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 nano na exercice ya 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 mosala na ye. Kozala jamais légende. Tokoki kobenga ye légende te. Légende te. Non. Mais soki nde atiki, soki atiki, tokomotala ba œuvre ya Fally. Voilà, c'est wana nde toconsulte mémoire ya Fally. Comment bato bamise fo bazalaka toujours ba malheureux kaka mutu moko. Leader nde moto avivaka bien. Ah, wana ekomi nini? Leader nde moto atongaka ndako. Donc ye nde leader nde moto asombaka voiture. Ekomi nini? Ye nde abetaka guitare, ye nde abetaka drum. Te oloba mpenza bino nyonso nde boya bofufe na gaz na nga. Ye gaz nini ya na nga ye ni gaz yana. Non te Fally Ferre JB Koffi bato nyonso balanda bango na nsima wana bavivaka na gaz na bango. Yango baka l'union fait la force. Na Congo eza te. Oh papa. Yango moi bazo recruter recruter kaka bana mpo wana kambourbe bana bato. Yango nyonso bazo exploiter bana bato mabe. Donc soki pake on avait un gouvernement sérieux avec des ministres sérieux. Ozwi moto asali na droit boke tchai na ministère ya culture et art. Ba musiciens. Ba musiciens bakotikalaka jamais quoi appauvrir ba propre musicien na bango. Ya sens te. Bazo appauvrir ba propre musicien na bango. Bango baza ko enrichir. Ferre aza na mbongo. Ya kosakana te. Fally na mbongo. Aza na mbongo. Werra na mbongo. Aza na mbongo ebele. JB na mbongo. Bato ba accompagnaka bango. Ba pauvre. Ah? Mais eza ndenge mona Congo te. Esili esili. Ba politicien ba riche, peuple pauvre. 100% ya mbongo ya cachet. Ah, artiste ozwi 60 yo moko eza moke. Fally azwi 60. Ferre azwi 60. Werra azwi 60. 40 wana etikali akabola na orchestre. Te akabola na orchestre. Jamais baboyi. Mais soki baboyi, un jour Ferre akufa, un jour Fally akufa, un jour Koffi akufa, mais le Congo restera. Est-ce que le Congo ezala na héritage oyo? Gouvernement. Oui. Akipe ba musicien, atiela bango ba loi. Fally, Ferre, oye na contrat, oza na concert, 60% ya mbongo wana ya recette wana ekoti pana ekepa Fally, 40% akabola na orchestre na ye. Congo ekufi. Ekomi kutu bien. Esimba kutu te. To évoluer kitoko tokomi na. Nga na yebi soki ekosimba te, baolinga te. Bana baolinga te. Bango mo ba leader. Balinga te. Eh balinga te. Loi ekweyi yo boyi. Ba définition, ba définition ya ba mots aussi yango ezoboma biso. Donc on va employer mot oyo maîtrise yango te. Ozoyeba signification nango. Po ya langue na biso. Na bato mpe baye ko corriger yo, ba corriger yo na buzoba. Na buzoba selon bango. Alors yo koboya yango, ngai to ndima ale ekomi sur débat. Parce que na Congo mabe eza nini? Soki mutu moko abengi yo ke oza boye etikali mbala moko. Big Zaga lo Big Zaga lo fala za légende banda musique koyeba banda ye kutu ba Big Zaga na ba bato mosusu tala. Za no kaka métier na bande no kaka za kaka wana suka bongo. Mosusu batali yo mpe bien bakalikili yo toyebi soki oza marocain. Mona mpenza boye musicien balongoli yo Kinshasa, bamemi yo ti na France, bamemi yo ti na Paris mpo bobeta concert, bafuteli yo mosusu mpe billet, mais salaire na yo $100. Est-ce que otrouve normal? Zwala kaka kofaire voyager mutu de Kinshasa billet ti France ya combien? Toteka tosupose kaka 1000. 1000 balles wana kaka passage, subsistance, réservation hôtel, soki nake prester, nakesa mosala, nakesa mosala po bafutanga $100, mais bosali dépense na nga plus ke koleka totaka maximum 2000. Voilà. Mais musicien oyo aye accompagner oyo akosala bareproduire eloko oyo esalaki contrat wana eya ofute mabe et tu trouves ça normal? $100. Mpo obiki na millionnaire. Est ce que yo osomona congolais nini bayembe pa banigérien? Hein? Davido akoyemba ata ata Matata Mpoyo. Davido ata bwaka Matata Mpoyo babwaka te. Ebana nde ah voilà, opesi. C'est là ngolo bani. Par là na ye soki non to se décrédibilisa na bango, bango baleader bacentraliste wana, baégocentriste wana, bango mo mpe bana bomoto mpe te. Balabala toujours. Ota mokili ya Nzambe ndenge nini oza koleka. Avec David Wembe race mo nde ekoka bien te. Ezaka musique ya Congo nde mutu Eza bizarre to na congolais moko bada bizarre. L'homme congolais en soi, l'homme congolais, moto abengi congolais nana akoka bien te. Congolais na akoka bien te. Aza na bamanque ebele. Hein? Ah, je te dis la vérité, mon cher. Na ndesi na bapoint nini congolais Na akoka point bien te? tout esifi kaka yo tunanga point nini ebonga nayebisa yo. Te, yo banda mpenza sikoyo na bapoint ngo, point liboso. Na politique, zéro. Congolais akoka bien te. Akoka Point bien. liboso na politique. Akoka ngo te. Bongo na musique? Na musique kutu nde toza na batrou ya kosakana te. Bato baba baotala. Oh, nazoloba vérité, David Wembe. Balingi sikoyo bayoka yo. Mais nabia Batrou, batrou, hein. Bande bandela musique ya Congo na niveau oyo na ngai tobotami na ba 1900 et quelque, toyebi ke vieux Kolosoy yango ti après bagrand Kallé, après baTabu Ley, baWemba, Lwambo, bavieux Bokul, bao mosusu batikali bayelanda. Tala, tala kaka ebandela musique, parce que omoni bayebaka nzete na mbuma nango, mais faut yeba mpe place nini olonema. Vieux ye moko Wendo Kolosoy azala na motu yanke, mpe naka yanke, oyebi mama na yankaka mpe moyomba boxer mpe apa asalaka mpe mécanicien, aka mécanicien, azalaka mécanicien na masuwa moko Kamoto. Ngai namonako masuwa wana na chantier naval Onatra aire nandosala basudi industriel wana. Bref, comprendre, musique ebanda dada mabe, yaka neti eloko mo boye ya kose consoler à l'époque wana, mwa mbonda kaka bazoyemba, tout ça, oyebi mwa mpasi yaka mwa fimbu banini, mais bato ya kokomisa yango mwa propre, baKallé Jeff, Grand Kallé, parce que baki quand même encadré na babelge, tout ça, bamoyemba musique mpena osanti classique, hein, bafiesta wana osanti balati mpe bafanfare neti baaméricain ndobetaka kala wana, c'était bien. Mais soki nalobi bongo, c'est quoi le problème? Musique eye kobeba bien. Donc so ozwi kaka bavieux Kallé Jeff, baépoque na biso to les années 60, baTabu Ley, les années 70, donc baannées 70, mais oyo babenga OK Jazz, kiyanke bandi wana, kiyanke pena. Donc ozwi kaka Tabu Ley, Lwambo, kiyanke bandi wana, bacomportement mabe, délinquance bandi place wana, kobwakela bato bajeton na bamusique, koyembela bato olobaki tro na esika yango bati yo pembeni yo, kasi baepoka bavieux wana te. Soki mwa mabe ya musique ebanda nango ebandi wana, oh, nayebisa donc yo ta Rochereau na Lwambo, soki kaka alingi mwasi oboya, akotela na studio, aselo nzembo, oyeba nzembo combien bainsanité mpe na tika oyo bacensura baépoque wana, très dangereux. So lelo so otyango, mais ofokanga matoi, oyebi yo nanga. Mais lelo tokomisa kaka icône vieux Lwambo, mais okasa aza exemplaire, mais non. Hein? Aza exemplaire te. Lwambo Makiadi. To papa na Kongo yaka, soki okufi oyo moto malamu, mais so tofuye mpenza na baaffaire ya bavieux wana, batika badégâts mabe. Ozocomprendre, bavieux wana batika badégâts ya mabe, mais totalaka kaka mingi côté ya mala ya malamu. Mais soki bacomportement mabe wana ekomi beaucoup plus compliqué, beaucoup plus empiré, ere ekomi so na bazaiko, zaiko eye na bapapa Wemba ya esika ekopolela bien. Bon. Musique, musique ekoti sikoyo kigangster na kati, ok, baye banoir, bankuyu, trafic ya bamomi, musique epropulsé prostitution, valeur ya femme congolaise esili, mais valeur ya prostituée congolaise emati. Mais bongo basi oyo baka oyo babobilaka, basi oyo babalaka mikonzi, bamare chef bakasu te, akoma très rare. Mpo nini? Musique epropulsé bapute, excusez moi mpona terme, na baprostituée, epropulsé bango batrafiquant de drogue, bakomi bato moko influent na kati ya société, comprendre, bamiyibi, babrigand bakomi influent à cause ya musique, parce que camarade ya musicien akobuka ligala, azwi forme, apesi yo, obwaki libanga ere, yo bwaki ye wana, bwaki ye wana, bwaki ye, ekomi lokola mwa cartel moko boye. Mobisa bi bon, ça va, ndenge eza boso na babiloko na ngai ye, nakopesa David Wembe, nakopesa maître Buba, to nakopesa Fula, nateka yango, tokabolala, mais sous couvert ya ndu ya ndule. Donc musique ekomi neti place ya koblanchir de l'argent sale. Nde tobanda wana na biso soko Wenge nde amplifie yango makasi. Bon chic, bon genre, Wenge eboti eloko mo ezangaka na génération na biso, parce que baépoque na bango bazalaka bana classe, bana Wenge banosala musique neti mwa eloko moko kaka ya kosakana mwa moke na bamaster ti ekoma mpe réalité. Mais baka kotanga na bainternat, bapapa na bango banda bapertare bango nde toloba na portugais mpo batanga, bazala bato. Même levé Quadra Koraman, papa na ye olingaki azala banquier. Yango monike ye na papa Charles bandoyokana te, parce que papa nonga te asala makambo asala wana ba musique. Ayebi ke mwana nga aza mayele, atindi na mikili atanga mpo lobi azala mutu monene, azala cadre. Ozo comprendre? Mais musique ekomisa Koffi azali po aza Koffi nde akoma wana. Musique etransforma bavi na biso bakwanzolo ozosope en son âme, ekomisa nde akomaka wana. Mais un universitaire, tala moto oka Zoé Bela, un universitaire, un professeur, oyebi ke Zoé Bela aka professeur. Ah bon? Oui, Zoé Bela. Oh, akolobela anglais mokamwa. Professeur, mais tala Zoé Bela. Est-ce qu'on compare du professeur na ye ya pédagogie na par rapport à par rapport au moins ke neti atengami moke. Donc musique eye ko détruire merci. Eye ko détruire merci parce que to trier musique te. Il fallait to garder musique classique. To garder musique pure, rumba pure, neti oyo ba vieux bando beta kala. C'est ba rumba ba responsable, ça te fait que orchestre au grand complet, fanfare, saxo, ezala sous terre et comment réduit, et comment ba guitariste, mbonda, ba mosusu bato ya synthétiseur kuna drummer, ba chanteur liboso, ba tondise bela ba danseuse liboso wana bamumi na bango. Na sens wana obipe musique ya Congo ebeba? Mais oui, quelque part nakobenga. Na kala ndenge ezalaka mwa ba fanfariste, banani. Mon cher, mais kasi yo mofo sa osanti kaka no awa pena orchestre nde yango oyo. Ata yango ya kopesa cachet otalaka awa ya du sérieux. Mais nde bakomaka wana. Nyonso kaka leader, bakoma ba égocentriste. Banani? Ba leader lelo. Na musique ya Congo. Banana ba Ba leader bango nyonso nde baza bongo. Bango tout sans aucune exception. Ba ba égocentrique. Je pèse bien mes mots, égocentrique. Donc tout est centré na bango moko. Mais c'est normal, akoloba orchestre eza ye, ye moto aza visionnaire, ye moto azokumba bato, bato bazo, ye moto aza na succès, bato bazoya pa na ye, eza normal azala égocentrique. Voilà, bato bazoya pa na ye, mais faut yeba ke eloko nyonso na statut nango. Mais soki okende na kati ya babiloko na bango basalaka nango, abengaka yango ba entreprise te, neti ba ASBL, mo biloko bénévolant. Omonaka oh, ye oza chef d'orchestre. OK? Wana chef à répétition. Mosusu oyoka te wana disciplinaire. Mais ekomi déjà hiérarchisé. Mais comment elle est comme un bon ekomi égocentrisé. Vous comprenez? Amazola balabala. Oui, nga pe nayoka eloko moko bongo. Na ba statut ya ba musicien, presque ba président nyonso na Congo nde baza bongo. Na ba statut na bango, bakomaka teke ba orchestre, bakomaka ba ASBL, ba biloko moko ya bongo. Bénévolat. Est-ce que ces gens sont sérieux? Exemple le roi ndesi. Bon, totanga bakombo te, bango nyonso ba musicien Congo nde baza bongo. Aza na chef d'orchestre, nde olobi. Aza na chef à répétition. Aza na chef à discipline. Na caissier. Na caissier, mais dès que mbongo ezoya, ekomi centralisé par moko. Ye mo moto azwa décision ya mbongo. Yende, kutu bino bomona contrat côté ba signer ta. Baya na bele ba victime pamba. Ah. Mais so babandi ebandeli, oyo eza move na biso, bobor na biso, totya makambo. Bapesi mpe makambo. Ti même na ndenge ya spiritualité bakendaka bango nyonso ensemble. Mais ere ekomaka likonda na mesa kaka pan esili, ye akomi leader. 80% ya baka ya bato kolonga ba orchestre ezaka likambo ya mbongo. Soki otali yango kaka na biso ke non, musique congolaise, soki babaka gouvernement ezalaka na 4 pouvoirs, 5e pouvoir efalaki ezala musique. Musique. Po musique eza na force ya kosakana te. Osala propagande wana besoin na bango. Même oyo ba comédien baka toujours na besoin ba musicien. Oui, oui. Donc musique eza lokola plateforme moko mais bino tout boa Et centraliser nyonso. Bino tout boa likolo. Oui, oui. Mais qu'est-ce qu'on chante? Donc ba Congolais ba mikiti ça valeur bango moko. Les gens qui sont à l'extérieur nous craignent, mais nous-mêmes nous sommes là pour se faire des histoires à la con. Chanter les gens, le nom des gens, glorifier une personne qu'on ne connaît même pas, qui habite à l'autre bout du monde. Oyembi ya, ya bani, oh, les Congolais me chantent, hein. Nga ba Congolais ba yemba nga. Est-ce que yo so mona Congolais ni ba yembe pas Nigérien? Hein? Davido ako yemba ata, ata Matata Mpoy. Davido? Hein. Ata bwaka Matata Mpoy ba bwaka Voilà. ete. Ako, ako, eh, balande. Ah. Ah voilà. OPC. C'est là ngolo bani. Par là na que non, to se décrédibilisa. Na bongo bango ba leader ba centraliste wana, ba égocentriste wana. Hein? Bango mo pe bana bo moto pété. Mais te kolanda yo comme si on a un problème na ba leader à Congo. Ba chef, ba chef. Na ebandeli toloba nini? Mutu kongola akoka te, aa na bamanke ebele. Omoni, soki oza égocentrique wana, oyoka toli te wana, olinga basalaka oja lelo. Ah, David Ewembe, yo nde grand prêtre, yo nde makambo. Nzoka David azokende na libulu, biso tokedinda kuna. Soki oyebisi mo nde tokee boye, tokwea kala te. Ah, fo mutu kadia bolongola ye. C'est ça un Congolais. Moi, musique na biso, tonga tocoloniser mokili oyo avec notre musique, parce que tosi toprouvaki déjà yango. Bapapa oyo bakende beta na Bajapon, Bajaponais bayaka Kinshasa koyekola lingala. Donc tokomata kokomisa monde, lingaliser le monde avec notre musique. Eyaki arme moko ya koconquérir culture. Mundele oyo aza malamu, oyeke bato baki diba bu akomisa patrimoine na UNESCO. Est ce que rumba na biso akomisa patrimoine? Bopesi biso nini? Kaka boye tozola moi maman, rumba congolaise patrimoine UNESCO. Non, il faut payer, il faut payer, il faut quelque chose. Esala biso bien. Esala bino. Bacongolais basepela nango fort. Oh là là, il faut maintenant ekomi patrimoine, basala yango émission ebele. Omona nango. Omona lelo. Intérêt nango. Intérêt nini soki toza nango? Qu'est-ce qu'on gagne là-dedans? Bana bena réfléchir bien. Lelo francophonie esalaka no politique géopolitique française efonctionner grâce à langue kaka, ok? Oui. Littérature na langue, Bafrançais bazoconquérir monde na bango wana, baza komate toujours bacolonie oyo bakoloniza kala mpo babwakisa langue na bango te. Bazala donc eza neti ere oloba langue na nga, naza wana te. Eh, tu parles ma langue, donc la France existe. Donc la musique congolaise, quand elle joue, le Congo, elle est là, elle est représentée bel et bien. Mais sikoyo oyebisa ngai, bon, bino bozwi boro na biso, bokomisango patrimoine ya humanité. So bakobeta rumba ngo, bon, nayebi te na lingala o na français. Ndeko na ngai, ngai basoki ngai nazala ministre ya culture et art, na ngai asala mpena loi moko to décret moko ke soki orchestre ebimi, ok, orchestre ebimi, il faut boya nanu bomikomisa nano na ministère. Ngai orchestre David Ewembe par exemple, naza na effectif ya autant de personnes. Bato wana mpe bazala na balicence na bango oyo ezalaka renouvelable, kekoki expire, boke borenouveler nde baéquipe ya football efonctionna. Ke non, monsieur oyo ana contrat na xy orchestre moko ya Wana obomi musique ya Congo. Ekokoma bien. Te. Oye, pourquoi nazoya? Nde bazalaka bongo. Zelo na bisa yo. Musicien okomi Mais yo, oke signer licence ndenge bajoueur basalaka. Kitoko. Bayebi yo ke otravaille pa Fally, Ah. bayebi yo ke otravaille pa Ferre, bayebi yo ke otravaille pa Wera. Sous contrat. Sous contrat. Ferre ozwa te. C'est bien. Fally ozwa te. Te. Jibe ozwa te. Mpo na nini nazwa ye Musique te? ebebi. Ebeba te. Bokabola mbongo na musicien. Ah, omoni so place oye nde clé yango wana. Eloko bango babangaka yango wana. Nzoka oza no leader, otika leader po air musicien azo epa na yo, aza quand même valorisé, akopesa bino. Je suis quand même engagé avec ce monsieur, je dois travailler parce que au retour je gagne mon pain. Ok, nayebi ke no na signé contrat na ngai nde tokebeta concert boye, nakozwa par exemple 500 € par concert, un exemple typique. Et le gouvernement devait savoir yo ozwi contrat ya combien. Biso bango mpe faut tya bataxe. Il faut baza baentreprise, bazwa mbongo ebele, ba 500 000, ba 300 000, ba 100 000 ebima wana. Qu'est-ce que l'État congolais gagne? Zéro. Mais baa bato liboso ya kolelalela, bapesa yango babien fait de route, babima, bazwa visa facilement. Au retour, qu'est-ce qu'ils font? Zéro, zéro, absolument zéro. Il y a de ces pays où ils construisent mboka na bango avec la musique. Oka Bajamaïque, baYvonne Chaka Chaka ya bazaka en vie ere aparté na Afrique ici, banoyeba nzembo, recette azozwa, azopesa yango na communauté na bango. Basalaka ya MNC na bango wana, parti oyo ezalaka pouvoir ti lelo ya Bazulu wana, mpo babundisa bamindele batika mboka na bango. Mais nous, qu'est-ce que nous faisons? Il y a la guerre là-bas à l'est, mais koto toyo baloba loketo, basi bapesa nsima buzoba na TikTok eke ezongi. Mon cher, yebisanga, toza bato na nini? Ozokondamner bamusicien to ozokondamner gouvernement congolais? Ya liboso nano bamusicien. Nga amoni Bacongolais bayokelaka mingi bamusicien ke gouvernement. Hein? Oui, na biso vérité. Congolais. Congolais Amoyokelaka mingi ayokelaka bamusicien. Bamusicien ke gouvernement. Deuxième, mutu congolais ayokelaka bapasteur. Gouvernement kutu oyokelaka te. Oh. Bacongolais bayokelaka bamusicien en premier lieu, mpo moto amipesi ye moko na ye moko: nga na Warriors. Ye moko kaka amikomisi Warriors. Mosu abe nga naza Gaulois, mosu nga naza Spiritas, mosu nga naza villageois, bamosu na kaka bio te nani, bato abina file babema wana. Ba les adorateurs. Les adorateurs. Mosusu nga naza wengemen, oyo nga na kofifil. Ah mais c'est terrible. Donc bato ba trop influent. Alors si ces gens-là aimaient vraiment les Congo, bango bana ko recadrer. Tala mers ndenge ekende. Lelo nga no tokola. Mandefa pembe banini. Ba petit na biso na ba 2000 ans, bana ba 24 ans mon cher. Omoni héritage ya buzoba bazwi. Biso mwana tozwi héritage ya buzoba ba vie na biso ya Zaiko, tokoli na ba vie na biso ya Wenge, tozwi na buzoba wana, ale to contaminer ngo so ba petit frère ya ba 26e siècle bazwi ya lelo. Siko bango na tour na bango bakona ba 30 ans, ba 35 ans, ba 40 ans. Ekozala nde où allons-nous avec notre musique? Est-ce qu'ils ont porté nini dans notre éducation? On étudie quoi? Il suffit de composer banzembo makasi, tu verras. Ba musiciens ba composer banzembo makasi te. Ba bolingo na ko balula luketu. Yo yo tala ba zwaka tube nyoso ya Fally Ipupa. Esika nini na yemi nzembo moko ata ya oyo concerner mboka na ye. Ezaka chéri na nga, chéri. Non, babangaka na bango mpe dès que Fally aoyemba to Ferre aoyemba nzembo oyo mpona mboka, mboka yango mpe kaka yango moto ekomisele baproblème, mboka yango mpe kaka ebanda kopoursuivre ye. Eza lisese moko elobi epekisami kofinga mokonzi, me likambo lobela ye. Kofinga nde te, loba likambo clair. Ba oyo basala ba débat politique wana basi bakanga bango, baboma bango. Te baza ozo neti héritier Watanabe. Non, garçon wana na mwana nga bato oyo aza na ba influence na pembeni ya ba famille présidentielle, mais ye aza nango 100 jours ezonginda, mais album ebimi ayembi masaro. Oyo makambo kombo na ye etangami kuna, ye ayembi masaro na gombe na gombe. Mpe bakongole basala nini? Babina yango parce que balingaka héritier mutu na bango, baspectacle bamona yango normal. Abwaki mama Amida oyo baka conseiller na dossier, bato bakokela mitema pasi, mais ye ayembi yango et personne ne dit rien. Okende na bamédia balobela mama bongo te, il trouve ça normal. Oh, te bapesaki mbongo, mais comment chanter quelqu'un qui détruit l'intérêt général? Omoni place nga tembe ya mission congolais esika wana vraiment quelque part ezalaka te. Ba vient bien parce que loi moko ezalaki kuna établi que soki opirate œuvre ya un Nigérien, bakokanga obeta 20 ans de prison. So na stade oyo toloba boye, gouvernement akipe ba musicien, atiela bango ba loi. Fally, Ferre, oye na contrat, oza na concert, 60% ya mbongo wana ya recette wana ekoti pana ekepa Fally, 40% akabola na orchestre na ye. Kongo ekufi. Ekomi kutu bien. Esimba kutu te. Toévolue kitoko, tokomi na nga nayebi so ekosimba te, baolinga te. Bana baolinga te. Bango mo baleader. Balinga te. Balinga te. Loi ekweyi, oboyi. Soki oboyi la loi. Fally, Wera, JB, Ferre. Lobi bakokufa. 60% ya recette na bino. Mon cher, les hommes passent, les institutions restent. Eza formule ekotikala mpona kogérer baoyo nyonso bakoyaka. 100% oh ya recette to 100% ya mbongo ya cachet. Ah, artiste ozwi da 60 yo moko eza moke. Fally azwi 60, Ferre azwi 60, Wera azwi 60, 40 wana etikali akabola na orchestre. Te, akabola na orchestre. Jamais, baboyi. Mais soki baboyi, un jour Ferre akufa, un jour Fally akufa, un jour Kofi akufa, mais le Congo restera. Est ce que le Congo ezala na héritage oyo? Où allons-nous? Omoni vie eza lokola pyramide, ozomata ti okóma na sommet, ere okóma na sommet odécline, ozonga. Musique congolaise eza na sommet, bato yango bapusa yango makasi ebele, bakomolonga moko moko ya suka. Totika yango banani? Vieux Kofi. So lelo vieux Kofi aza sute, totika na bavieux Wera, tokomodembela bango. So lelo bavieux Wera baza sute na bamukulu, tokodembela baFally na baFerre. Ozomata, ezocontinue. Mais soki baétablir loi wana, c'est tout un système qui reste mpona koprotéger génération future. Comment bato bamise fo bazalaka toujours bamalheureux kaka mutu moko? Leader nde moto avivaka bien. Wana ekomi nini? Leader nde moto atongaka ndako. Donc ye nde Leader nde moto asombaka voiture. Ekomi nini? Ye nde abetaka guitare, ye nde abetaka drum. Te, oloba mpenza bino nyonso nde boya bofufe na gaz na nga. Ye gaz nini ya nango? Ye ni gaz yana. Non te, Fally, Ferre, JB, Kofi, bato nyonso balanda bango na nsima wana bavivaka na gaz na bango. Yango baka l'union fait la force. Na Congo eza te. Oh papa, yango mo bazo recruter recruter kaka bana mpo wana kambourbe bana bato yana nyonso bazo exploiter bana bato mabe. Donc soki pake on avait un gouvernement sérieux avec des ministres sérieux, ozwi moto asali ne droit, boke tya na ministère ya culture et art, ayebi nde makambo wana te. Eloko eboma mpe Kongo yango wana, bato basala droit bakomi nde bango nde bamayele, nzoka sont des bourriques. Culture, art, ata soki na bamonde na bathéâtre, bafilm esalamaka soute poni, ils ne sont même pas organisés. Bameme na baoffice te ke biso bato ya théâtre, par exemple, tozala organise boye, tozosala boye, on va chercher des contrats. Na RTNC aza na bastudio minene, ta mama Ngebi nde ya monene, bakosala bamontage na kati kuna, kosala te, batourne même film na kati, basérie somo. Donc industrie musicale, oh, emi se créame na niveau ya Congo. Eboni ezangi ese bakongoli bazangi mbongo, baza na volonté te. Donc soki bameki kocréer industrie musicale na Congo, nde mwa baidée oyo ekoyosalama. Oboni te korejoindre nga sikoyo. Est ce que nani nde sikoyo akosala yango? C'est ça le problème. On n'a pas de bon chef. Yana soki moto obengi congolais aza akoka te. Donc un jour on aura un chef. Congolais azanga. Ah, aza na bamanke ebele. Le jour qu'on aura un chef, yo na omona na mboka nini omona député azwa 21 000 $, professeur azwa 100 $? Ata baécart wana ezali wana, eza esclavagisme. Donc bozo privilégier une couche de société, botiki trou moko, classe moyenne, ça n'existe même pas au Congo. Bah ouais. Après bamalheureux na se, bato bayiba ba 300 millions. Mais comment 300, oyebi 300 millions mameko osala wana? Yaka mwa parenthèse moke na fungola. Donc yango mentalité wana, yango nde eza ntina musique. Alors loka bango. Leader ye moko azwa. Bino nyonso botieli bokemba so yo nana ve Madilu te, ayebisa Kofi, kofuta bango te, tota so nana kolonga orchestre. Yo mona ve Madilu amema na poto. Bizarrement, na makambo ya Kongo nde esalamaka, omona mpenza boye, musicien balongoli o Kinshasa, bamemi oti na France, bamemi oti na Paris mpo bobeta concert, bafuteli olia mosusu mpe billet, mais salaire na yo 100 $. Otrouve normal? Zwaka kaka kofaire voyager mutu de Kinshasa, billet ti France ya combien? Toteka, tosupose kaka 1000. 1000 balles wana kaka passage, subsistance, réservation hôtel, soki onake prester. Nakesa mosala. Nakesa mosala. Mpo bafutanga 100 $, mais bosali dépense na nga plus ke koleka, totaka maximum 2000. Voilà. Mais musicien oyo aye accompagner oyo akosala, bareproduire eloko oyo esalaki contrat wana, eya ofute mabe, et tu trouves ça normal? 100 $. Mpo obiki na millionnaire, faut être taré, sont des cons tous, nayebisa yo. Bamusicien congolais. Des gens de très mauvaise qualité. Bamusicien congolais. Bamusicien congolais. Eza bakabaka te, baza na volonté. Mon cher, parce que il n'y a pas de loi derrière tout ça. Omoni un pays oyo eza nango en débandade, tout le monde fait ce qu'il veut. Yo musicien, camarade ya procureur de la République, sikoyo oyebisanga okango nde atosala bato banko. Kofi abetaka danseuse, suka nango basala basala nini? Batika na bango ye. Wera mela bogisi mbongo neti lelo afuta te, basala Wera nini? Po Wera nde masa Tshisekedi, okende na Wera place nini? Héritier azokisa bato, bakele akota makala te. Sankara ta afingi fulano boye, wasala eloko te. Est ce que wa mboka ndeni yeso? L'homme congolais n'est pas sérieux, c'est ça l'homme congolais. Là, problème là, l'intellect là, il y a du sable là-bas. Na minute oyo, lisolo moko ezolekalekaleka mwa trop, nalingi na partage yango na yo. Si, si. Na Congo, bamusicien congolais nde baza bongo. Nani oyo kobenga aza légende? Eza koyinda mo wana, ezombure bato mwa trop na minute oyo. Bandeko na ngai, français ya langue na biso te. Lelo ngai na bacongolais, français ya langue na biso te. Avant oemployer n'importe quel mot, kende recourir na dictionnaire. Tala mundele atiaka barubrique ya mo wana, akopesa badéfinition nango na bacatégorie nyonso na basynonyme oyo ezo accompagner. Nani aza légende? En tout cas, balégende mpo na ngai na Congo, balégende eza bao basi bakufi. Hein? Oui, oyo nyonso aza en course a légende te. Ah. Voilà. Donc au moins bafali ya légende te? Aza ya nini yango? Hein? Aza na fleur d'âge, na même pas 50 ans. Fali amasa na biso te, malgré aza mwa mokolo bakeleke moko. Fali mpe ba légende te? Ya wapi? Oh. Non, par rapport à nini oyo bafali mpe ba légende? Légende nini Fali aza? Ferre aza légende Ya te? nini yango Ferre aza légende? Kofi Olomide aza légende te? Kofi akomi kokoma, akomi donc atie na un pas tendre vers kokoma légende, parce que asa prouvé tout, aconsommer jeunesse na ye na musique. Ada na plus de 40 ans ya, pardon, comment on appelle déjà, ya carrière. Ya carrière, ouais. Ozo comprendre? Donc na âge vieux wana, azala ye motu moko azwa retraite na ye. Donc selon yo, légende aza mutu oyo atiki carrière na ye? Mais oui. Asali ba exploit. Oui. Ya ebele ebele. Okomi sikoyo exemple. Donc faut okomi exemple. Bakomi ko consulter yo. Donc Fally nde aza bongo tellement azo aza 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 nano na exercice ya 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 mosala na ye. Kozala jamais les. Tokoki kobenga ye légende te. Légende te. Non. Mais soki nde atiki, soki atiki, tokokotala ba œuvre ya Fally. Voilà, c'est wana nde soki toconsulte mémoire ya Fally. Ah te, Fally aza légende. Ah, légende. Être légende, il faut ngai na yo tobenga motu légende to faut mais ba œuvre na yo nde oloba na place na yo, ba chef d'œuvre, parce que légende ya synonyme ya mythe. Mythe wana, eloko babengaka mythe, histoire moko boye neti exista, neti exista te. Ba histoire ya kala. Voilà, nde yango nabengaka légende en vrai sens du terme du mot légende. Parce que fallait ça, fallait mutakala ba légende, ba ba Wendo Kolosoy, ba Grand Kallé, ba Luambo, voilà, ce sont des légendes. Ba Tabu Ley, ba Kwanzolo Nzoso, okokende koconsulte ba mémoire na ye, même elobeli mpe kokoadapte wana, ba vocabulaire yango utiliser, ozongisa mpe na kilelo banosalela bavie na biso. Nani oyo oyo bana wana, bapeti wana nini, babeta misiki ya balataka bazaïrois, balita bembo, balégende, bango wana baya bamakambo wana na scène. Mais Fally aza nano en plein exercice. Aza légende. Aza na makambo faut prouver nano. Nano abeti stade de France te, nano abeti double stade de martyr na ye te. Aza na kati ya kobimisa nano. Abeta yo Arena. 40 000 places. Oui, U Arena nde esalama na 40 000 places, mais Fally atiakaki 40 000 places te, tout le monde le sait. To tika. Te, nazolakisa kaka point oyo okoki kobenga ye légende. Non, est ce que kobeta sala 40 000 places tokomi légende? Ah, mais toi toloba su nini, mon cher? Non, comme si eza bongo, non? Sikoyo U Arena eza ma débat ezo bato bazoloba stade de martyr na bato. Non, na sol française eza libanda. Nde eleki nde bo bato bakotaka na France na bato bakotaka na Congo wana, banyama koto nde bato. Ça c'est un taré. Sikoyo petit bébé Tchana Loko abetaka stade de martyr na 6 7 ans. Hein. Donc ye ba légende yango te. Ah. Omoni soki okende. Bato bana kozoka biso donc. Bon, makambo mosusu omoni, avant kosala badébat mosusu, ozwana moko na prononce elingi koloba nini, na koemploye na contexte nini, totika kozala baémotionnel. Donc Fally, Ferre, Ferre, JB, Wera, baza nano balégende te. Baza nano balégende te mpo baza koexerce baza koexerce. Travail na bango, métier na bango. Oui. Ah. Oui, ya ti babengaka o président honoraire. Ah, oza susu président en activité te, donc comme oka légende, en cas de problème tokoki korecourir epa na yo. Vie awa ndenge nini, époque na bino boreglaka likambo ndenge nini? So neti Lumumba ayabi na bomoi yango aza patriarche. Omoni bamoko nde basynonyme yango nde yali. Donc légende neti patriarche, eloko moko boye faut toke consulter mpona korésoudre les problèmes actuels. Mythe moko boye, lisolo moko faut tobeta mpo opesa ngano mayele neti masese tobetaka yo moto yo nanga moto lobango. Neti par exemple apesi lisese moko chinois abike non, la porte la mieux fermée est celle qu'on peut laisser ouverte. Tokuti yango te. Est-ce que yo nanga moto lobango aloba wana? Ce sont des mythes eye ekoservi mpe débloquer situation moko na ndule mpe ya bongo. Donc sotali, ah, na masolo mpena bavie Kofi na baépoque na bango bandobeta ndeni, natala na bavie oyo oyokiyoki banzembo na bango ya kala, ekomisi yo mpe banzembo ya kilelo, epesi esali mpe succès oyokaki bango. Mpo so otuni bahéritier, bayoka bavie wana, basala toujours recours à l'authenticité. Donc wana nde légende, nde mythe na biso. Faut nake tala bavie wana mpo nasala kilelo. So yo oza na kilelo, ozala légende en quoi? Hey. C'est clair et net. J'espère bamasa bato ya balabala bakoboya oyo naloba te. Au moins baza moto ya mabe to bazala bato ya parti pris. Mpo ngai moto ya parti pris te, ni Ferre, ni Fally, ni Héritier, ni Wera, ni JB baza balégende nano te. Moto akomi kotendre un pas vers comme légende, c'est Kofi Olomide, parce que moko na suka carrière na ye, voilà. Nani légende? Bato balabala, nani légende? Nani aza légende? Okobenga ata kutu guide. Oui, tu peux être un guide, hein? Fallait pas fallait fallait kozala guide, hein? Ouais. Le monde. Ferre akozala guide. Ferre akozala guide. Héritier akozala guide. Akozala mpe guide, oui. Kofi Olomide, JB Mpiana. Kofi asaleka da mwa guide wana, asa koma da niveau mosusu. Kofi asalonga da, il a Kofi ada grand prêtre, il a déjà tout prouvé, hein. Fallait aussi. Fallait na. Ferre aussi. Nani? Ferre nanu te, baza na bajeune, mon cher. Bob Marley aza légende ya reggae, makufa na 36 ans. Lere adaye, batali sikoyo, makambo atiki eza ya mine. Ya minene inspira combien? Bob Marley. Bob Marley. Obenge légende. Ah, légende. Ti lelo effigie na ye bazo imprime yango na babilamba, etekamaka. Lucky Dube. Légende. Ozo comprendre? Ozwi nani? Soki oke na politique, atoka balumumba, baNkwame Nkrumah, balégende bango. Kwame Nkrumah. Nkrumah. Koma nde bomaka fo. Kwame Nkrumah, bagrand prêtre. Ozwi baThomas Sankara. Thomas Sankara. Nelson Mandela, ce sont des légendes. Okomprendre? Mpo bala bahistoire ya bamiti, bakobeta moto wana azalaka boye, baYasser Arafat. Ocomprendre? Tanga koréfléchir, totika na basentiment. Yango moni mboka biso tobalwaka na bopotopoto, toyaka na tourbillon ya buzoba, on ne sait pas comment s'en sortir. Non, badéfinition ya bamot aussi, yango tezoboma biso. Donc oyaka employe mot oyo maîtrise yango te. Ozoyeba te signification nango po yalange na biso. Na bato mpe baye kocorriger yo, bacorriger yo na buzoba. Na buzoba selo bango. Ale yo koboya yango, ngai tondima, ale ekomi so débat. Parce que na Congo mabe eza nini? Soki kaka motu moko abengi yo ke oza boye, etikali mbala moko. Big Zagelo, oyo Big Zagalo yo Fally aza légende, banda musique akoyebana ye kutu. Ba Big Zagana wa bato mosusu, otala zala no kaka métier na bandenge no kaka, zala kaka wana, suka bongo. Mosusu batali yo mpe bien, bacalculer yo bien, toyebi te soki oza Marocain, toyebi te soki oza nani, oyeka na vulu, bokoti masolo ya bamusique, onolobela mpe bandenge mo boye. C'est pas gentil. Ces gens là ils font des trucs, bazomema bato na bapolémique. C'est comme si baattiser sous le fait boya bagolo, bakoyoka bongo, basani baoya babisaka buzoba moko boye ndenge ya bien te. Donc le mot légende ne convient pas encore na Fally. Moto aza en pleine activité ndenge wana, appeler Fally, c'est un guide, oui, ça lui convient. Donc oboyi te ke Fally akoki kozala légende? Akokoma te. Légende soki asisi carrière na ye. Soki asisi carrière na ye, afandi na ye, nde Fally akomi légende. Akokomi mpe légende. Po aza deya na ligne wana. Oyo akosakana te, po atikiki Fally ti. Atikiki Fally. Donc Fally Na mpenza elateli. à la longue tokofanda, tokomobeta Fally. Batemba nini? Tala makambo asalaka. Batembe ya Mais nini? sur le champ, à certain moment, Aza na epe course. aza na course ya nini na ye. Mpo na kati ya Fally mpe petit moko batombola boye, botombola boye, Innocent mpe akoti na kati ya jeu. Ah, donc ye mpe tobenga ye légende ya bapetit musicien, petit ya biso Innocent Balu, po ye bakoti na cafouillage, abimi. Babenge légende. Ah, mais Innocent babenge légende. Ekomi nini? Wana Congolais. Ocomprendre? Emo na bato nyonso balandi oyo ya balabala. Bon, merci beaucoup, merci beaucoup na batéléspectateur boza telema ebele na monde entier. Nabike masolo balaba elandaka trop, hein. Donc, David Oyembe, coup de chapeau. Ebele bamonanga mpe mwa kala. Ça, c'est votre humble serviteur, ami, petit frère, grand frère, maître Bouba oyo baye bayebi bakibokolo bachetemba et tout. Donc nayaki invité par David Ewembe. Donc naobenga ye un collègue, motu moko alingaka trop. Malgré, malgré, bon. Malgré, malgré tout, mais Anokanza oleka masolo ya balabala, aleki na facilité. Donc napesi mbote mingi na Junior Automatique. Merci mon cher, continue na ligne wana. Aza Junior Automatique, c'est bon, oza na badroitier wana, keye nango bongo. Faut pas raisonner comme tout le monde, des fois faut raisonner différemment mpo makambo ekoma clair. Po de bato mosusu bayoka makambo mosusu, tozo décevoir bato. Oloba mabe, mais bato baloba boye po ani, mais batikaka bango kaka baloba. Pourquoi? Ozomona bato mosusu baposa bakoka mpe mwa du nouveau quoi. Donc Junior Automatique na Luanda, 5 sur 5. Notre ami la Rasta. Merci Lubanzadi. Lubanzadi, continue ndenge wana mon cher, super bien. Nalandaka bino nyonso tu, bamosusu bakombo ekimi, avec le temps ça va venir. Napesi mbote na ngai na mare na biso Cindy oyo asala pena maboke bien na plaka, bato tu bayebi. Salamu na yo, salamu na masa na ngai Awagle, Awagle DJ Procureur, yoyebi DJ Gloire Musique, toujours together, hein? Na lisu nabosani madame na nga, bana na ngai Salima na Katalea, basalamu na trop. Donc on est là. Maître Bouba kufa ta na bomoi yeyo, toujours en bonne santé avec David Oyembe na Okufa te. bala toujours yo yebi ti. Okufa te. Akufa nde. Ozaka na bomoi. Toyali kwa tobombana. Epo bato baba mpe bakaba baotuna outi wapi. Ah, oyo ayebi, ayebi tozalaka na lwanda, oyebi la so oyebi faso te, seke batalo bien, seke oyeni olobi lobi awa bekapa bekapa. Ah, Famille ya Bekapa. Bekapa yoyebi. Chef Dode, toujours together. Baudry Matadi wana kobosana te. Ah, Baudry Matadi motu moko bien. Daki ate ale. Ah, ya lobaka E kaka. Awa ti kuna ezalaka ya ye. Ah, Eh, nani ko? Bonakiala Stade Mayor. Ah, Bonaki ala Stade Mayor. Donc ye de awa ti kuna. Ya ye. Ya ye. Ah, Bonaki ala. Bonakiala Stade Mayor, kota masolo ya balabala Nabosani te. ekosala bien. Patron mboka. Palo Tudeli. Paolo Tudilo le sénateur. Piste d'atterrissage deux fois te. Ouais. L'impresario Louge Kai. L'impresario Louge Kai. Kota masolo ya balabala to précisaka yo mpena masolo ya balabala mpo yo oza na code, okomi mpe code ya masolo ya balabala. Dide Champagne, yebisa impresario Louge Kai. Champagne, champagne, ah, champagne naleli, mais oyebi kaka ekufeli. Donc okomi mpenza, akomi code ya masolo ya balabala. Donc Louge Kai, kota masolo ya balabala ekosala bien. Donc boyaka koliaka mingi chez Plata Nzanza, Plaka Dabanda na Roi 14, place oyo bomonaka tolia bambisi ya minene, bathomson ya minene wana. Ndebe place misuni ya bien. Nyonso ya mokili basangisa yango na sani moko. Ya nabosani masala ngai Yaniki Mavungu Vungule. Yannick Mavungu. Vungule. Ah, boss Cédric Nteta, 100 000 dollars, c'est quoi? Oh, bon. Cédric Teka. Ah, fait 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 ya yoyebi, ah voilà mena kamba. Aya. Deux fois te. Donc on est ensemble avec vous. Bokota masolo balabala, bokozala décider, bosabonner massivement na Idéologie TV, masolo balabala, bopartager, bocommenter, bolike. Makambo bosalaka ala kaka. Bosala yango, bokozala David, décider. Mais baraisonnement boye ezala mbala suka te, tocontinue nga pena. To continuer kaka. Tolongola bato toyungula na bacerveau bato. Merci. Sante eleki trop. Na musique ya Congo tokobakisa nini? Tobanda na oyo. Tobanda na oyo. Tobanda pena boye, okomona pena ke bato ebele barejoindre biso. Bakozwa mwa discipline. Oui. Bamusicien. Bamusicien bakotikalaka jamais koappauvrir bapropre musicien na bango, eya Ah. sens te. Bazwa appauvrir bapropre musicien na bango. Bango baza koenrichir. Ah ouais, eza kitoko. Feka aza na mbongo. Ya kosakana te. Fally aza na mbongo. Aza na mbongo. Wera aza na mbongo. Aza na mbongo ebele. Jiba aza na mbongo. Oh, wana bato bapatron. bakompagnaka bango. Bapauvre. Ah. Mais eza ndenge mona Congo te. Te, esili, esili. Congo esi esuni. Bapoliticien bariche, peuple pauvre, musique na biso ndemo. Ciao.